Heureuse de vous savoir nombreux à nous suivre partout dans le monde. Nous sommes bel et bien sur www.botestv.com avec votre mission Botes Music. Botes Music ya lelo, toyambeli bino encore une fois de plus Papa Chaka Congo. Oh, dernièrement tote kobeta bongo solo ya ba maman mibale oyo bazalaki bazalaki hospitalisé, ba maman bazalaki gravement malade, mais après quelques jours toyei koapprendre que bamama wana mibale bakufaki bongo bauti kotika biso. Là, nous allons parler des mamans Paulina, mwasi ya feu Pepe Kale. En même temps tokobeta mpe lisolo ya maman Ewaso oyo azalaki bongo comédienne monene ya mboka na biso na ba années 60. Bonjour Papa Chaka Congo. Bonjour ma fille. Tomoni bongo dernièrement, on a eu à parler au sujet des deux dames qui étaient sérieusement malades, mais aujourd'hui on a appris la triste nouvelle qu'elles sont elles, elles nous ont quittés déjà. Beta un peu lisolo wana ezalaki ndenge nini ko recevoir nouvelle wana. En tout cas, Ado pense vraiment merci. Ado pense vraiment que omoni souvent que bato ntango mosusu baincriminaka ngai. Oh, ye alingaka bato bakufa, waliaka mbongo kaka nzembo kaka yango wana. En tout cas, Mary, vraiment eza mpasi. Mission noka émission ya lelo, je crois bato olanda bacomprendre, impression kondo mpasi bacomprendre que lelo Sandra Bumba lobi abengi ngai likaka likambo oyo totunanga wana. Yo koma oyebaka bato wana baza malade. Ngai nazali association ntango mosusu lelo je vais parler biloko naloba te, nasala yango nde nazala très dur parce que tokolinga te toujours buzoba ekontinuaka. Ntango nazwa likanisa sans danger oyo tous les associations oyo ezosalama bakopia, nazaka nga moko. Mpe ya yo nde eyokamaka mingi. Oyo bato bakopia makanisi na ngai basalaka neti kosakana esimi na ngai. Je crois que à sans danger mama banda ntango mosusu bit na yango ezali kodéfendre tous les cas malheureux na milieu artistique ya baveuve ya baartiste na baorphelin des artistes, association biso yango wana. D'accord, Papa Chaka Congo. Okende parce que c'est no calme moko mpe bakonanaki yo elani, bakonanaki yo, yo noyoka yoka ngai nayebisa parce que il faut te éclaircir bato. D'accord, Papa Chaka. Comme c'est quoi qui se passe lelo, bato badénaturé rôle ya sans danger, hein? Mary Bakindo na Johannesburg, Mary Bakindo na mwana nga Karine Maswangi na Canada epai ya papa Ado Panzo azali, topesi mbote. Bazali les gens baningi ozwa nata bamona esa mosusu la rita mosusu kosakana mosusu. Dernièrement na nous avons deux cas oyo nayebisaka yo, papa Lufu asalaki foire, papa Brazo oyo babeta nzembo ya chacha. Est ce que ngai nazali éternel? Est ce que liwa ya baartiste ebandi kaka ntango sans danger esalami? Non, mais méchanceté ekoma kaka. Voilà, yeninga bato babela mpo aliaka mbongo nini boye. Ntango mwa Paulina, parce que toboyi kotia biso, nalingi soki komema wana parce que c'est moi qui connais beaucoup de choses. Ntango mosusu mal chance mai aza wa te, ifale azwaka eloko moko nalakisa yo ndire, mais la prochaine fois mama biso tozalaka na ba homme de Dieu. Ka makambo wana ya Pepe Kale wana, nazalaki resi na homme de Dieu moko boye, makambo oyebisaki ngai ebangisi nga mbala moko. Nabangi na nzoto mais na molimo na nga te. Nga aza chrétien na mwana Nzambe. No sujet liwa maman Paulina. Oui, parce que c'est là où le bât blesse. Bato oyo nga nalobi mabe, nalobi na nini? Non, moi babe yango nini, nalobi kaka ndenge tokutani na ma Paulina, mais bato wana na émission wana yango très bien. Omoni ntango akutana mosala Nzambe wana, abi papa etumba obundaka, oyebi eza dangereux komo ebundaka, bato bazobela, bato bazokufa, ebikaka mili moko elinga ezwa ye, mais yo opekisa moli bato bazwa ye te. Se comprendre. En parlant des molimo, donc si je comprends bien, ndenge mpe toyokaki que après 20 ans ya liwa Pepe Kale, que mengu mengu oyo abandaki kotravaille na Pepe Kale, ye nde aye kozwa mama Paulina. En tout cas nga je ne peux pas affirmer ndenge Karine nani Biline Manianga awa azola Caroli biso amesani bana photo biso nani Amanda la Duchesse kuta kuta kosala anniversaire nawa si amesani bayebi naza na Caroli ya na 4e niveau na Gaï Brancel. Ma fille, je ne peux pas filmer, ngai nayebi makambo basalaka te. Awa tozali na grand yaya pa bazosala nga nayebi na nga te. Nga azoloba oyo nga namoni homme de Dieu wana ya monene. Mama ayebisi nga, oyebi te ke yo pouvoir oyo ozalaka nango, oyo moto alinga baboma moto, yo okende kokambika bazwa ye parce que ya de mauvais esprit ozompa, mais yo ozalaka liboso nango. Toza ndenge mosango na Nzambe na biso na yo, tozalaka ndenge moko. Il faut beaucoup prier. Yango vraiment, pasteur Gilles Max Masiya, évangéliste passé Koyitila, il faut beaucoup de prières pour moi parce que c'est pas peu. Ntango atuni nga mabilo ya Pepe Kale, abi yo obomba bilamba Pepe Kale, obomba biloko ya Pepe Kale, ngueni oza nango, eyebi Pepe Kale maosala, oyebi yango, yo bomba biloko wana ndako na chambre olalaka. Bah, une fois tolanda émission, parce que moi j'ai eu à suivre une émission, maman Pauline aleka, maman Pauline alobaki na bachambre ya Pepe Kale eloko moko te tikala o genre bon, na ndako na bango eza te na chambre moko oyo bato bakotaka te. Il y a aucune pièce dans leur maison que oyo ezalaka interdite, que non, moto akokota te. Mais ndenge nini pasteur wana azo affirmer que bilamba oyo ozobomba ezocontenir babiloko ya mabe, pendant que mwasi na ye aboya biloko wana nyonso, surtout que mobali nayebi biloko wana? Nayebisa yo, toke malembe. Moni homme de Dieu wana aza motu, homme de Dieu moko monene, ozomprendre makambo nayokaki mbala moko nazongi nsima, ozomprendre, mpo nazokende mbangu, nazokende mbangu. Yo osalaki wana but ya kosunga mama Pauline, azalaki malade, mais modèle makambo oyo nayoki, parce que ndenge efandaka, tofandi na Karoli awa, makambo ezalaki pa baartiste, nayebi na yango te. Émission noka BBC noka, nayebi makambo ezalaka kuna te, mais basakala basala Nzambe te. Mwa eloko ayebisi nga ke yo ozalaka mingi soki moto azobela, soki moto azokufa, oyo milimu nini. Nayebisa yo, faut yeba garçon moko nani, ladi couleur, azoyemba aki ndundu, ayemba pa Papa Wemba. Nayebisa yo, ntango tokomi na mama yemo, badocteur apekisi ngai nasimba ye. Abi vie kotika nga te ya kobikisa ye, koki kobikisa ngai maladie, azobela maladie moko contagieuse. Me ngai ngai bino nasala mosala nzela Nzambe na kosimba ye mpo na remonter moral na ye. Mais curieusement, après 3 heures akufaki. Ozopanda do mama, tozokende malembe malembe. Soki eloko ezalaki nani, mai azalaki awa, nalakisa eloko moko boye. Vraiment, eyebi ke ntango pasteur nazwi appareil, atie main libre, mama, mbala moko nazongi nsima, mama. Oui, si appareil alakisi yo image to image te, mongongo. Mongongo ya ya débat na makambo ya Pepe Kale, ozomprendre. Ntango nayoki yango, mama, mbala moko na ye juste oui. Donc affaire ya mama Pauline, olingi komikota su na kati? Non, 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 non. Na association ya baveuve wana, au départ na biso tozala esika moko, namoni comme bachamene, nayebisa yo, ya même le ya même information ya kopesa mosusu mpo nayebaka ekomi bakanga ngai, ngai nafingi bango. Nalobi na nani, Niketi, le conseil na yo oyo bazoki bakanga yo nini boye, nango mpe ape mwa telefone ebengi ngai: yo monsieur, tu dois te présenter na parquet lobi. Ah, nalamu na ntongo, natuni bana ngabi problème nini. Ngai no problème ya baveuve mokonzo naboyaki na ngai parce que y avait napesi bwingi C707 oyo azali solisa mpili bakuba, ye nde alobi asombela mama Pauline na cercueil. Yango nakendaki koyebisa famille ngai besi mpona aider, mais obsèque mama Pauline efo aleka mpa baveuve wana. C'était plus grave, mama mama tete, parce que émission bakotala émission oyo, mama tete, tozalaki na mbula matari mpo tosolola bio, avant nasolola fo tosolola baorphelin. Namoni neti ya sabotage. Di mama, moi je suis responsable, bayambaka na bakonzi biso banga na bayamba, bayambaka nga te. Mais likambo etali rancune, papa Chaka Con, rancune na bato, mais tozoyoka ke okabolaka bafamille ya bato, okaboli maman Pauline na famille ya mobali na ye ti baoyo bakóma ya bamésentente. Oui, bato benga na eza mpe ntina internet, c'est vu de tous. Nalanda émission yango te. Mama Pauline alinganga mingi Pepe Kale, babaka te soki moto akufa kutu malamu. Si un problème, nga nazoke pa Pepe Kale po apeka conseil. Y avait problème entre bato ya Lita Bembo, abengaka non Lita ma tata na yo, konte ya tata na yo. O Pepe Kale azobanga baconseil ebele. En épreuve, ntango azwi biloko ya Pepe Kale, batrophée, bamédaille. Bilamba mibale, deux chemises ya Pepe Kale etikala, nazwa mpa mwana na ye fiso ya mpani. Baki na confiance na ngai, la maman me considéré, abengaka chéri. Hein, même quand au dernier jour tokutanaki na ye, vraiment que baloba ko ngai na kabula na base de quoi? Ntango mosusu tosaki 20 ans Pepe Kale, est ce que la famille bakanisaki kohonorer Pepe Kale? Biso nde tohonoraki Pepe Kale na village Etemba. Et puis village Etemba pour c'est combien pour louer? C'est 6 000 dollars, hein, 6 000 dollars. Là, pour la première fois bana Pepe Kale akufa, que on a vu encore Pepe Kale, ba honorer Pepe Kale ba, avec 20 chaînes ya. Mais malgré tout ça, malgré ozomipesa nyonso tout boye, mais quand même tu as été menacé. Non, menacé non, ba, non. Mais, non, nalobi, hein, ezali mwana ya Joe Poster, ozomprendre? Mais mwana Joe Poster abosani te, abosani ke ngambo nakunda papa na ye, c'est Joseph Kabila moto apesi biso mbongo tokunda papa na ye. Yoka bien, président République akunda tata na yo. C'est pas nayebi te. C'est une grande considération. Nayebi te, nayebi te. Ta mosusu amonaka, ta mosusu okende, président République akunda tata na yo, moto aide bino na niveau wana, ta mosusu ozwanga eloko moke. Mais nyonso to azobosana yango pour l'argent, asala danger na na mbongo te. Mais malgré tout ça la, kaka Yesu nde komenacer yo. Non, nalobi justement, baloki bo bakanga ngai, mama. Babosani bolamu. Non, ntango mosusu baye batiaka Kongo te. Soki nasali yo démonstration na pare oyo, banimero naza nango, okokamwa, okokamwa. Ngai nasalaka moto relation, naza nango relation mpona kosunga bato. Nakanisi ngai bo balobi bazokanga ngai, ngai mpe nazoyi bato na ngai, tokende na epa Kongo ya moto ya bato. Nakende epa mama Polina, sika matanga wana bato bakanga ngai, nakende mpe na bato na ngai, ezala ndenge nini? Ntango mosusu échange de parole, bato babeti, bazokani bo soki na ngai bungisa rôle na ngai sans danger. Ngai nabundaka baveuve, baorphelin, parce que il peut vous parler. Mwana oyo zizi na soki mwana soki vango azalaki mourante na nini na hôpital na Limete, ntango autaki Angola, nga nakimisa nani zizi na hôpital oyo. Vraiment, papa Dominique yama mosakata ya Londres oyo napesi mboto, atindaka mbongo mpo totraite nani zizina. Ti sikoyo hôpital ya Limete oyo balukaka ngai nana ningo kuna na nini na nini na, mais non. Okoprofite mpo lancer appel comme ça na ba oyo basoutenaka o comme ça baki osisa baniongo wana. Non mama, esalaka soni. Eza likambo ya soni vraiment, po baartiste na biso toyebi ke boza na bambongo, mais likambo ya boye. Même leki ya zizi na wana poto na bosali komo so nenete kuta alinga amenasa akangisa ngai. O voilà, yo osambusi biso mpo na mbongo na biso, mais nana niongo ti sikoyo na hôpital ya Limete. Aprofite mpa ya ofuta mbongo yango comme ça, lokola bango baza bambongo na bango. Mama, oyebi makambo ya Pepe Kale, mpo tokona mama mi waso, il faut nazonga nsima, parce que en voyant oyo nayebisa secret, parce boyi koloba nanga natanga nkombo ya mosala nzembo wana oyo nga nayoki, otanga azwi appareil, afungoli, abengi motu moko boye, makambo abimisi mbala moko abi: oh, les artistes congolais redi misa bango na bimisa Mosengo, papa Mosengo, bakisi eza trop musique congolaise. Mama, nazo confirme yango lisusu, kisi eleki na musique, na culture congolaise. Yo mona moto Vue de Loin, baempoisonne ye. Mwana oyo nani, Ping Pong, baempoisonne ye. Bona osala poison kaka oyo bato balingaka yo te. Alors j'ai jugé bon ko soki Nzambe akolinga mokolo yango okobima, nakei pesa ata frère nanga, mais mpona kota makambo wana yango, mama, non, il faut nalongola bozoba wana, parce que c'est là où les problèmes, les bas blessent. Les gens voient seulement l'argent. Lelo mama, mama Paulina akufi, ntango mosusu nga kaka motu nakoloba mokosusu tala anniversaire ya mama Paulina, babosana wana, parce que aujourd'hui il y a de deux ndenge topesi mpe nani, mama Micho, mwasi ya Sunda Base. Leki nabengaki ngai: o papa, toki oleki na télévision oyo bana Sunda Base na bana pasi. Non, ngai nalobaki mama mwasi ya Micho, mwasi ya Sunda Base, nalobaki boye: Sunda Base anga akufi, ti lelo ata artiste moko amata kuna te, ata veuve moko amata kuna, ata orphelin moko amata kuna te. Ngai nalobaki boye: bana Sunda Base atiki 4 bana na, normalement soki tozalaki organisé, c'est nous les artistes tokozwa bana wana en charge. Eza interpellé nzela Sunda Base akei, biso tokende yango. Ye mama na biso Fifi Chibamba, mama Nomi Chibamba, ngai nakozala à l'encontre baorphelin te, baveuve te. Ngai nasutelaka bango memba bango. Je crois kosala association yango moni, baassociation mingi ngai ekomaka en français on appelle ça opportuniste, baka na occasion kaka moni matanga, visibilité mono, après Donc, on ne voit rien. Pour conclure au sujet de maman Paulina, mwasi ya papa Pepe Kalo atika biso il y a 20 ans passé. Donc tomoni tout simplement, bah, il y a, y a l'un des frères de Pepe Kale oyo banda kozala mingi na Pepe Kale. Kaka de la même manière nde obeti lisolo ya mosala Nzambe wana, olingi kotanga nkombo te. Bon, mpona kobomba image neti otanga mpe nkombo te, mais frère ya Pepe Kale wana azalaki na mwa pota moko boye, parce qu'il a rendu témoignage, abiki. Oui, c'est mieux, papa. Et information, oui. Papa wana oyo asala témoignage abiki pota wana, nde alobaki pota na ebiki. Mama, tala, bobanga baimage oyo. Après kobika ya pota na ye, tomoni liwa ya mama Paulina, nyonso eza na kati. Kobenda polémique te, mais napesa information kaka mpa na yo. N'est-ce pas bien? Kaka mpa na nayebisaki motu wana abela pota wana abika. Zompana, donc ngai nakokota biloko ya bato te, nalobi vérité. Ngai nabomba, nabanga nani? Parce que déjà parle, obimisa vérité baartiste, mais nazo dénoncer, bazonga na nzela Nzambe, ça ne sert à rien. Donc kobika ya pota wana, liwa ya mama Paulina, donc wana wana ngai nayebi nanga, napesa information oyo olobi ke moto abela pota, pota na ebiki, ebiki na basala Nzambe, abikisi yango, parce que bango nde amonaka oyo biso tomonaka te. Neti oyo ayebisi, akebisi ngai oyo nabandeli: "Papa, faites attention, yo okendaka mingi, moto azobela, moto azokokufa, yebi milimu ntango mosusu balingi babare bazwa ye, yo opekisaka milimu wana, yebi kobundaka na banani." Yebi ekamwisi, mais comment ozwa biloko ya Pepe Kalia na ndako na kati ya chambre na yo, olalaka biloko nzela moko? Mais abi métier fort, abi tie fort, mais ngai nakonde biloko te. Je crois que en bref, mama Paulina atika epema na kimia. Ozopana, totika kolobelaka kaka mama Paulina, mama Paulina. Tozela soki bana baye bakunda avec mama beaucoup des honneurs. Azali mwasi na biso, nga nakoboye jamais, alingaki mingi, alingaki mingi. Merci beaucoup. Molimo mama Pauline epema na kimia. Toprofite mpe en même temps tobeta lisolo ya mama Ewaso oyo azalaki bongo comédienne monene, auti kotika biso. Liwa mama Ewaso eza dû à quoi? Eza manque ya mbongo to ndenge nini? Toyeduka un peu, toyeba. Omoni, kisi kisombe semble épisode de Lausanne, bakonzi ya mboka bamitema mabe. Oyebi ke tozonga na bale, ntango Léopard azwaka coupe, bakende te na bamboka, babotola basoso ya bato, mais baléopard ti sikoyo, baministre nyonso bayaka, bacomprendre eloko wana te. Libabe wana oyo bachef coutumier bakangela Léopard, bayebaka likambo wana te. Lo basala effort, bakende nano kobonda bakoko. Bakoko, en tout cas bolimbisa biso, yango elekaka ndenge bato ya kala babotolaka basoso, bangulu mpo na Léopard, bopambola Léopard. C'est même chose na baculture. Comment bato basali fête culture, papa Lufu aosalaki foire, aza kobela ti ya moya lelo, papa mourant à la maison, papa nani oyo atie nani, papa na biso Mwango Armand Brazos, indépendant chacha oyo asinya na livre d'or ya indépendance, mourant à la maison. Mama Ewaso, tosali ba SOS, boni mama, on a écrit bana likolo ti na se, totinda SMS la mama. Mais mama azalaki na ba bacollègue na ye ya mosala asali na. Mama, ntango mosusu bamosusu balobaka koloba asa en danger, adénonçaka biloko wana. Ntango moninga na pasi, exemple ngai naza na Karoli awa, so na nzala, Brinel omoni mbala moko encore koto na kolia, nazala so na problème te, monde ayebi nzungu ya madesu. C'est ça, dernièrement toyambamaki bien, lelo susu. Vraiment. Alors que mama Alisi mpe ye kutu basafu. Akia eza kitoko, donc bana poto so boya bosepela. Là je vois maman Florence Bandu, ah, Adon okay. Pandu, le big manager, donc awa mpe na Caroli ya mingi oloba eza. Alors nayebisa yo likambo moko boye, c'est méchant. Omoni, culture eleki or, eleki diamant na mbongo, mais koyo bakonzi batielaka biso bengo culture te. Ministère culture des arts, budget yango ezali 1,00,1 % ya budget ya gouvernement. Tala comment on ne considère pas les artistes. Yoka degré. Papa nani, papa Pierre Mputu na Nove abayi mpe likambo. Mais comment dans d'autres pays culture art ezalaka deuxième ou troisième? Yo ezala gouvernement ebima, ntango banomaka baministre na suka, ministre ya culture des arts, même papa Obe Minako ata olongwa awa, bazalaki incapable ya kofaire passer loi ya protection ya nini, loi culturelle. C'est là, il ne conseille pas les artistes. Mama Ewaso, ndenge tozwaka wendo, oyo toyebaka ndenge tozwaka wendo kalosoi. Mame Waso aza na rang moko wana. Meme oyo eh Waso meme wenge babwaka ye eh, JP Mpiana mokulu pa mokulu. Nayebi kozala motu moko kolingaka baartiste tabosani te de la forêt nge ya makanda nge ya makanda nayebi ke bosoutenir opesaki mame Waso napesi mpe Desi Mbwese nde azalaka mingi na biso na makambo nyonso vraiment que mais tomonaka ba baartiste ebele ebele mpe lelo bamibengama baprésident bazomibenga baprésident baolakisaka bango nde baza na mbongo ebele. Tokozwa ndeti ka ya président baartiste Saisai, toyebi ke président Saisai obengama président baartiste, président Esobe l'a dit, donc président Masumu. Mais pourquoi na ka ya mama Ewaso baye kosoutenir yo te? Bozalaki na bango en conflit ou comment? Non, non, oyo aza danger. Aleki balingala facile, aleki batv ebele, aleki na batv ebele koloba. Ngai azali mosala, ngai azali mwana mosala, ngai azali boy faso bakobisi oyo biso bagale te. Ngai azali mwana mosala, azali boy ya baartiste. Meme soki meme bebe Chanda atindi nga Marie akomo marai marai bebe Chanda akoma mbinga. Akola makasi. Akola makasi. Meme atindi ngai na kokende ezompanda ngai mwana mosala, ngai bagade wana ça me dit rien. Mais c'est le document oyo bamonaka, document ya sans danger. Vraiment nebi te comité d'organisation kaka kaka na matanga yango. Vraiment Sylvie Kabeyela, papa Didier batuni nga mais pourquoi baartiste basuta baninga na bango te? Mama Pamola Shekola, Pamela Shekola, nayebi ntango baye na yo buku ya France ya Paris, buku ya France. En tout cas napi bino mbote bozali ezako kitoko te. Ntango moninga azali lelo, nayebisa yo likambo neti Domingue Mabwa, nyonso va Domingue Mabwa kaka biso te. Mais tomona basoutenir baninga na bango te. Mpo analyse oyo biso tosali, peut-être eza mpo bakisi na bango mpe eza makasi to ndenge nini? Non. Baozelaka bato bakufa nde tomonaka yo akala te cercueil ekobima mpona koorganiser funéraille, bamakoki omonana, mais mpona kosunga na ntango ya malade makoki eza te. Je vous confirme. Là, je parle de ses collègues artistes, oui. Comédiens. Non, naza oyebi biso kandi ngai la retour des artistes. Mame Waso azalaki soutenu te. Mame Waso, elle a souffert, elle est morte par manque de moyens. Il fallait baopérer pancréas, pancréas malade dudu akufelaka nango. Il faut opérer, bachanger, mais on n'a pas eu de moyens. Vraiment mama wana alinganga mingi, mama wana. J'ai ce souvenir oyo azoloba na ngai: "Papa, mokolo kokufa namoni komona bato wana, baninga na ngai basundola ngai yango ntango akufaki." Bato yango ndeti banani? Atangi bakombo mpo toyebi bamama mpe ebele. Ye mosala bakipaka te. Alors yango ntango mama akufi, baprendre biso. En tout cas nabengaki déjà RTNC, papa Ernest Kabila. Maman, merci à ce monsieur là parce que c'est leur famille balinga zwa mama Waso bayela taxi mwa ndenge nini batia nini. Non, le DG RTNC a dit non, ya kozwa mbongo, zwa corbillard ya kitoko, tia na nini na clinique ya nini, hôpital de cinquantenaire. Yango lobi totiaki mama, lobi nabengaki cordon nani. Côté hôpital du 50, cordon Noël Tantou. Noël Tantou nabengi. Un parodiste dès le moment to mon coordonnateur. Nabengaki ye, il fallait ya kozwa baimage, badise bato bazwa image wana, bamona ke le seul artiste oyo azali association 24 24 ezali artiste en danger. Normalement ndenge nabengaka yo mwana oyo alingaka mingi Titina Al Capone, grand cadre oyo nabongonaka yo, mama ndeko na biso le grand Mosenge César Loboko, César Loboko lelo mikombi basute. Ah papa, Nzambe apambola yo. Dossier très sere ntango mosusu bato bacomprendre bandako na bango, bana na biso oyo mama Ewaso asalaka na RTNC, baja RTNC baninga na ye déjà apesa bango mbongo te mpona basoutenir ndeko na bango. Mais ntango nabengi ye, aremettre nga somme moko mpona mama Ewaso. Ingo olakisa ke déjà RTNC aconsidéré nga koleka bato oyo basalaka na oyo baninga ya mama Ewaso to bavérité. C'est que information bande kopesa yango bien te ou bien abangelaki bango ntango mosusu bakozwa mbo bakolia yango. Ayebi, nayebi te pourquoi asalaki yango. Il me considère. Soki bongo fallait okende avant, papa. Non, natinaki mikanda, gra yaki otikasi mokanda. Lombongo wana azwaki. Famille azalaki te, j'étais seul. Ntango azwi mbongo na me lobi, ntango tofuti mbongo na cinquantenaire, tozwi corbillard, babi: "Ah papa, merci." Olie mpe mbongo wana te, omemi makambo nyonso na droiture, mais kaka bango nde balukela lisusu oyo oliaka bambongo na. Nazoloba déjà information liki pa biso bata liboso. Tozalaki na mama Losanzola na Nikete, lelo aza journaliste kola yo. Ngai nasalika kobongoma te. Tozwi corbillard, tozwi taxi luo, toluwaki lobi, tofuti cinquantenaire, bamona, tosali bacalcul, ils ont vu montant oyo bapesaki biso, batali yango juste juste, kutaki na ka na poche. Ntango tobimi, bamoni na reste etikalaki. Mama kote wana nani, Brigitte alani vraiment ke Brigitte alani koregretaka mingi te, parce que azalaki alingaki baproblème mingi. Yango omoni ke désormais oyo ezali procuration spéciale oyo famille ya mama Katere Waso bapesi biso, tosala seko oyo eza pakosiko ya mama Losanzola, parce que ntango biso toza na campus kosala badémarche. Mon coordonnateur Noël, donc tu image wana déjà. Alors ntango biso tozosala badémarche, bamosusu bakewela babêtise na famille, mais pourtant nga mama Ewaso abelaki, bamonaki te. Yango oyo ezali procuration famille apesi biso ke tosala obsèque. Babengani motu te, motu nyonso tu oyo alingi na ye kosunga motu mama Ewaso akei na ye, mais baobsèque ezali organisé na Asa en danger na Pakosiko. Biso ya mama Ewase bongo ya mama Paulina. Non, mama Paulina nga aza kuna te. Non, so obengo déjà, tobengo déjà. Mais tomoni po obandi kolandela bango nyonso to même moment tomoni. Maya mpenga abe yanga sachet mona apesaki maya palo yanga sachet wana. Namoni wana ekomi makambo ya sérieux. Mon coordonnateur Noël, to nayebi te soki biso mpe tokima to tosala ndeni ya biloko obangisa te, je pense. Non, nguma. Fura nde abangaka bangaka na ye. Alors, même à la maison, tout le monde le sait, hein. Mbuta Chaka Congo, tomoni yo nde olandelaka makambo nyonso oyo etali baveuve, baartiste oyo baza en danger, mais malgré tout ça bazo reconnaître babolamu na yo te. Ozozala toujours combattu et à la fin bazoboya oyo ya malamu yo ozosala. De la même manière que tomonaki après 20 ans ya liwa ya Pepe Kale, façon maman Pauline abinaki, azalaki na esengo. Pourquoi? Parce que ozalaki wana, oyaki kotenir ye main forte. Mais malgré tout ça, bolamu wana nyonso to ebosanami. Bana bilaka nayebi ke bozolanda biso partout dans le monde. Moto Chaka Kongo aza vraiment na kanda mpo bolamu oyo azosala eke na mai eza malamu te. Mais malgré ça, ah, nayebi te makambo eleka na kaka ngai na cordon Noël tantu nde toomona yango. Mbuta Chaka Kongo angamisa biso basurprise oyo bino moko nde bomona. Mon manager, big manager Adon Panzu, nayebi te mbuta Chaka Kongo donc. Non, eza kokanda te, eza nango babengo ya distraction, ya badistraction. Mwa mayebisi yo, je crois que nalakisa eloko mo boya omoni. Tomona, bana bilaka bamona. Oyo ezali deux chemises ya Pepe Kale etikala yango oyo. Ozomprendre, deux chemises ya Pepe Kale etikala yango oyo, yango deux chemises. Bana bilaka na sur bozomona en image deux chemises ya fait Pepe Kale na bote stili biloko ya boye. Donc nga mpe Marcel nde fra nazo occasion omona bilamba Pepe Kale en live. Alors omoni ke po simba biloko, fo na pouvoir, so na pouvoir ekoka te. Ye makambo mosala Nzambe, ntango ayebisaki ngai, alobi makambo mpona bilamba oyo, mbala moko na comprendre mo mebele. Alors je crois que awa nazo. Mais en parlant de pouvoir, quel genre de pouvoir ozoba? Po déjà tomoni yo mpo ozosimba yango, ça veut dire que yo mpo oza na bamakambo wana, babiloko ya molili. Molili na lumière ebundaka te. De quel pouvoir vous parlez? Ozocomprendre, biso ozali bana Nzambe, tu peux anéantir le pouvoir de Satan. Yebi lisolo ya Daniel, nkosi akenda na libulu ya bankosi. Biso tokwaka biloko wana te, moi je ne crois pas ça. Donc yo olingi olobaki osangisi pouvoir ya Nzambe na pouvoir ya molili? Non, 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 bato ndenge ezocomprendre ndenge mosala Nzambe esali ngai ke ayebisi ngai nazokende soki ba mosala Nzambe wana abi yo pouvoir nini ozali ogarde biloko ya Pepe Kale qui est derrière toi. Ozomprendre, yango omoni après wana akende na église. Ozomprendre, parce qu'il y a des choses on peut pas dire na batélé, mais na l'action déjà ke ayebi no papa wa mwana Nzambe, parce que c'est impossible biloko osalaka. Parce que ayebisa, parce que le Goyo Lofombo, Lofombo justement azobala nga makambo ebele nde mpona makambo ya nini wana. Non, nga na ye awa te kodénonce eloko. Ntango mama Pauline nakotaki mpe jour yango, tosololaki na ye. Oyo nga oyo nalobi, même ta lelo soki bakangi ngai, nakoloba oyo ngai nalobaki mabe te, comprendre? Parce que mama Pepe Kale, ngai moto mosusu koloba yango te, eyebani mokili mobimba. Bamekana ntango mosusu kolasa bato babere te mpona kosaka na bato. Non, na nabungi me bandeko ne ya des images topesi Dani Bokombe. Ntango mosusu babokota na nini na site ya Dani Bokombe, de image tosalaki na mama mwasi ya Pepe Kali na neveu na ye Junior. Ils ont parlé, mais mpo songo olobi likambo te, ngai nazoba nazo. Non, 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 ngai nazo kodénonce eloko. Ngai nazo aider baartiste, nazo aider baveuve baartiste mpo na succès. Attention, bokotaka na banzela wana, bamibali bamema bango, comprendre? Parce que tokoloba nyonso tuka na télé te, parce que bapesa mpe conseil, bala raison, il y a des secrets so na bomba, comprendre? Mais napesi conseil que surtout baveuve ya baartiste, liwa mama Paulina eza matière réflexion, comprendre? Bazwa yango neti na légèreté te, comprendre? Oyo azoloba eza codé, eza codé. Bazwa yango na légèreté te. Biso olobaka bizwi ndeke tiaka koseka te, libaku moto atuta liboso, eyebisa bato ya nsima baseka te. Pauline akufi yo nini? Non, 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 bazwa babe yango ya matière réflexion. Je crois que pasteur Gilles Max Masi ya comprendre, basalela Nzambe, balandi émission, bazo comprendre. Nazo bango na parabole parce que aboyi te tuna. Aza mayele, asosola. Asosola ndenge mission noka ndenge 100 Nzambe alobaka ke mama, on doit conduire l'émission ya kobenga yo bana, nazokenda mpe nakende église oyo nayokaki mpa mosala Nzambe wana, mama. Eti okobanga to nde? Non, oui, nali nzoto, ozo comprendre, esalanga chair de poule, nabanga mbala moko. Mais mbala moko ntango nalali, natali ngai makambo mosala Nzambe ayebisi ngai eza solo, ke ya eloko moko ezalaka na nzoto na ngai, ngai moko na miyebaka te, j'ai le pouvoir babi. Mais comment vraiment biloko wana ezebi comprendre neti bilamba eza nzoto ya Pepe Kalia na bilamba wana? C'est ses habits ya mosusu. Mosusu ntango moto akufa, bazwa bilamba babwakaka, mosusu babwakaka molimo nekende. Mais ngai sikoyo neti ndenge ayebisaki, mais comment ozwa biloko ogarde na ndako na yo? Mais ngai bino nazwaki yango na cadre na ndenge mabe te, ezali ke na Musée national pour la génération future. Mais tozwanga, en tout cas on va continuer, tokolemba te, tokozwa biloko yango, tokotika na Musée national, koza biloko ya l'État. Soki bon, en tout cas nga vraiment naoloba, banda nazwa biloko ya Pepe Kaye na ndako na ngai, na nanga to Olota no mpe ndoto mabe te. To pepe Abimela na ye mpe yo te. Non, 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 en tout cas tobaka vérité. En tout cas vraiment, je ne peux pas dire des choses pour dire pour kosala base. En tout cas bakosa omoni te, Pepe Kala abimelaki, kozwa bachemise na ye, ozwa biloko na ye. Non, en tout cas misono bakoseka, Sandra bakoseka. Elok Lumo na Philadelphia. Donc Chaka Kongo abi Pepe Kala abimela na ye te, malgré posséder bilamba no balobi ke eza na pouvoir, mais atikala na ye komona eloko ya mabe te, parce que ye moko mpo ondima ke aza mwana Nzambe. Mwana Nzambe alota bandoto mabe te mpo azoposséder eloko moko quelconque na ndako na ye. Mais en ce moment ici, papa Chaka Kongo, tokomi na matanga mibale. Ozo se dispose ndenge nini? Oza ozomikabola ndenge nini? Non, ya Pauline, en tout cas lokola babe yango nini, tolingi susu humiliation wana, tolingi yango susu te. Nakosokoli maboko na mama Pauline. Mama azompana, nalingi susu biloko wana te, ozompana. Towelaka bato baza vivant. Je crois na émission, balandi émission mosusu, ozwa obo remonte yango. Ngai role na ngai kopesa information, na informaki oyo eza na émission ke to na kai mama Paulina, to na kai mama Kate. Nous avons parlé de ça. Maintenant c'est quoi ça? Nisi mama que net, on dirait que toujours caché derrière que net mosusu ekoma cope na ye. Esi nalobaki yango te, bana basasi mame waso. Mais lokwa DG ya RTNC asoli bien, on amoni mipesi na osiko mikolo na matanga ya mame waso. Non, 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 tokendaki na avec mama Losanzola, parce que ntango j'ai fait des lettres, gars ya otika yango, ngambo naokende mpe nga moko, parce que c'est moi qui a pris l'argent. Ngambo nasalaki des charges, naboma mpe mbongo, nabomi nango bien. Mais mbongo wana, je crois famille mame waso nde baza fier na ngai, comprendre ye comment on a pu honorer mame waso. Batali déjà baimage na basili mosusu. Vraiment Nzambe aza lokumu, vraiment Dieu soit loué, Nzambe akumisama. Yango Marie po alobaka mokolo Nzambe aboma mokili sao suka. En tout cas vraiment nakoma fier. Me bana na ngai ta mosusu balingaka te, basaka na ngai, ngai alingaka te. Soki je sais que j'ai fait, nayebi ngai ayebisaka yo un problème. Il y a un artiste oyo napesaka respect, c'est Werrason. Oyo apesaka respect. Oyo vraiment oyo eh, mwasi nde ozala na biso partir États-Unis mapata soki azoyemba bapareil baloko nini se mapata oyo apesaka respect. Desi Mbwese, papa chéri, JB Mpiana pe apesaka respect. Yo okomisi Werrason me babakaka ba te. Werrason wana okosi okosi ah de la forêt te de la forêt tika. Asimbi sojo mwa billet ba combien? Non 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 non. Soki alandimi motu ndima il est bon. C'est pas l'argent mais considération wana oyo apesaka ngai je crois artiste moko apesaka yango te. Même des imbo estanga awutaka poto ayelaka ngai ba biloko na ngai ya kolata banini en tout cas je le conseille beaucoup. Merci beaucoup papa. Napesa pe arrête kajinga parce que tozo moke Vincent ibanda ya moke ya c'est c'est Vincent ya Vincent pardon nimisa ngai yaka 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 pardon pardon yaka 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 bon voilà c'est le premier cam euh, cameraman ya Arsène Danger voilà ya kimi c'est le premier cameraman c'est Vincent Ibanda na caméra arrête kajinga ye moto alopesa caméra na ye po tokende kofilmaka ndenge bana sans danger la grande âge vraiment merci. Ah, merci vraiment napesi mbote ba ozali nabosani yo te en tout cas la grande âge merci yo sans danger 14 ans c'est beaucoup vraiment que merci soki tokola suka parce que falaki esala ya démarche ça peut opesa biso oprofite mpe opesa biso programme ya matanga ya maman Waso rien n'est encore fait. Alors souhait na biso mame Waso tosenga bakonzi ya mboka ba honore ye balela na pali peuple badeko parce que souci nazalaki nango badekora ye te bazali mama Impala na Musa bato ba groupe Maboke Ngalema oyo basali fierté ya théâtre oyo bato nyonso balanda. En tout cas mpona suka napesa conseil bacomédien bacomédien ya message na bino akufi azali mama na bino bozala na matanga bocontribue boyebi befale souvent teye esika mama ozana ofanda soma contribution kele osunga bana mama générose atiki bana combien? En tout cas wana nanu ba détail nanu wana te mais tozotravaille na mwana na ye générose oyo vraiment oyo na remercier mais mpona dossier ya Pepe Kale toclore yango tozelaka bana na ye soki bakundi mwasi ya Pepe Kale en tout cas Nzambe azala na ye mais ezaka programme nango tokozwa te. Non non en tout cas okoyoka yango kaka kuna mpe osokoli maboko. Non mama ngai papa Wemba papa Wemba kutu na longwa papa Wemba na longwa kama nini mama Poli na non non respect nini honneur basombaka yango te. Je crois que Dieu merci que Nzambe asunga biso na mame Waso bato ya poto toza ensemble avec la famille vraiment tokokunda mame Waso avec beaucoup honneur tosengi badécorer ye tosengi balela pali mpe bapesa honneur parce que c'est la première femme comédienne en tout cas oyo bayebi mama Brigitte Brigitte nani Pamela Mosasa baribi ya gare pamosasa baribi ya gare olelaka mingi mama bon luzeli mama koti na reine kofinga ntango ozofinga esala bino mpasi tokomi déjà prudence désormais sans document on ne fait rien parce que oyo tosali procuration ya famille mame Waso songo oya tolakisi c'est signé comprendre. Alors vraiment que te remercier vraiment contribution ya bana poto ndenge bapenga non désormais salaka likambo avec le document ekomana aider bana couvrir yo na parce que déjà un la télé que finga kosola en tout cas on en est marre mais ya mosala Nzambe na kolemba nzoko alombaka mino ete maki nzoko me mino nzoko ya monene mais nzoko alombaka mino alombaka mino te ngambe na kolemba baveve te kolemba fete na kolemba baartiste congolais te. Vraiment merci beaucoup papa Chaka Congo pour na temps no disposé liboso ya micro ya Botes TV. Donc message au papa Chaka Congo ko lancer na ba artiste comédien et ça très très important. Bozela ka te baninga ba perdre vie pour que boya ko soutenir. Oui. Ouais, artiste ça ça tout Pepe Kale, ça c'est un artiste. Au moins désormais, il faut natia motema na ba jeunesse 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 montante. Ils ont prendre bango moins bako motema Noël okoka te mosala onela Pepe Kale soki mwanzi wa Pepe Kale otosusa na biso. Namoni lokola ndoto maswa matiki libongo natuni mpe na bandeko bangai bayebisi ngai totiki kini malebo natombola loboko mpo nalongola elamba na pepa mwasi na bana tambo te kini natiki mbanda kanga na kokende kotala Chaka Kongo natika. Oyoki yango. Vraiment c'est trop fort. Na Karoli ya Karoli ezali Karoli ezali awa déjà c'est nga na otia motema mingi na bajeune bajeune pembeni na nga na bana na lokolo na ngai vraiment que merci. Kombo euh, c'est Amazon Bona, Amazon Bona, jeune artiste congolais, toza toujours derrière artiste à danger. Sans biso ba jeune, sans ba père tozala te. Même à l'oral, merci. Merci euh, beaucoup. 00243 oui. 81 oui. 657 0958 00243 81 akeza lembe parce que bazofunga balo alobaka mbangu mbangu 00243 81 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 40 wana mama eka obama eka obama nayebi ke eka obama nayebi ke yebisa mama anilita mama anilita wana eh, leka lita bembo aza tata na ngai mama Brigitte Lita en tout cas vraiment que mama Antoine Suisse vraiment que asa en danger la président Edith Dissueme euh, Edith Dissueme euh, papa Crispin Kugata motema ya maman Elysée Dissueme euh, pile Crispin Kugata en tout cas vraiment Crispin Kugata nayebi ke yebisa maman Mireille en tout cas Chaka Kongo alela bango makasi en tout cas vraiment merci Merci beaucoup. Euh, comme je l'ai dit tout à l'heure, donc Papa Chaka Kongo vraiment disposé qui tourne à pour na koyamba biso mpona korépondre na micro ya Botes TV na baquestion tozalaki nango bongo mpona kopose na likambo etali liwa ya maman Paulina mpe maman Ewaso. Donc euh, merci vraiment mingi na coordonnateur na nga Noël Tantou. Maman Florence Bandu, veuve ya King Kester Emenea, oza veuve mais osoutenaka ba orphelin de près tout comme de loin avec ton ONG La Famille du Cœur. Chaka Congo aza vraiment combattu parce que amipesa na makambo etali kolandela ba veuve baoyo bakufela mibali na baartiste mpe baza en danger, mais malgré ça bazondima bolamu na ye te. Donc euh, maman Florence Bandu, Chaka Congo ozala vraiment mingi na aide na yo, akozala vraiment mingi na besoin ya aide na yo parce que bitumba azobunda eza tellement monene, akolonga ye moko te. Maman Florence Bandu, kota likambo yango. Là, je peux pas clore cette émission sans pour autant saluer Coco Matiki na Londres, je vois Jefferson Mundonga na Belgique, euh, maman Denise Kumbu na Allemagne, je vois maman Bayekula Ngoma na France, je vois Joe Bokie na France, Adon Panzu Fuma Kongo Fuma Amérique, mwana Fumu Kimbangu, euh, maman Henriette Lolia, je vois euh, Jefferson Mundanga comme je viens de le dire tout à l'heure. Donc bambote ebele na bino, bino babosute na Botes TV na mosika to mpe na pembeni, noko Diangi, bambote ebele na yo. Eliot Lumbo, autrement appelé Coco Lumbo, bambote ebele mpe na yo. Je ne peux pas clore cette émission sans pour autant remercier l'équipe technique de Botes TV. Là, je vois Roméo Bis, Denis Bouene, mon chief à moi. Donc il est vraiment Minkuto Olobezate. Encore une fois de plus, je remercie mon coordonnateur Noël Tantou El Periodiste Del Momento. Je remercie Randy Mangitou, quoi, qui est mon chef. Quant à moi, je vous quitte déjà. On se retrouve sur une nouvelle plateforme de cette émission. Bye bye, à très bientôt.